Bicho me llevó. Tente que salula. Mama ya mbanyia festival ya munene ya ngoyo. Bana Kongo. Bon. Bana Makala. Haya, bicho ba candidat na bino bango yeyo. Bado bimo ya koseka mkolo yale. Le 4 septembre. Mama. Ensemble mon bibi play. Bon. Boya. Sentir ya ngoyo sito tie. Boya bo vivre bi lombe ya ba comédie nyonso ya Congo oyo boyebi. Bon. Contre tete mbinto. Tete mbinto. Bota la soki sentire bo kende tue ke kende te. Amame. Mais bo desevoir bino te kaga na, fes, na festival yo yo fedes. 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 Amame. Na festival na bicho fedes. Festeto. Nenu baka nenga yango. Kana kisasa. Boya bino nyonso to tombola no kumu ya comédie ya Congo. Et nous on a tenté un bingo. Qui m'a connu les colombes, mais le balobi monte et nous foutu qui ça. Voyez, vous vivez dans le bagage de pino pili pili na tomate. Et là, t'as qu'à faire si mon gars c'est pété, t'as qu'équipe mon côté. Bah, les patounios, on est bolingo, c'est retrouvé dans sentiment, on est bolingo, c'est retrouvé dans go. Balobi, benga na limero, on va afficher à on a fait la télévision. On a pino, on est bolingo, on s'en va babiller. Balobi, mon tounios, on est aligné à vendre, y a comme qui dit ça, simple, le rôle à la vente du bossam au bondo. On nous bagage à nous. 10 dollars ya pamba 10 dollars balobi mi vandi na ndenge esengeli amvukuma balobi batu nyonso aboya ko vivre dernière comédie oyo esalama nanu te elongo na tente mbinzo na bakomédie nyonso oyo bakozala mbinzo tente kisandula baya bana makala tobengi bino bon buya butala suki sentire kokende toye kokende te mame tente na mbinzo babeta babi lombe nyonso oyo boyebi na mboko yo anga. Na festival yoyo. Elo moto osala bino. Bondi mate. Mama.